artiste et comédien, jeune garçon moko boy. Et ben ko bengi na kombo ya Pierrot Ndombasi, frère Oabungi. A tie likolo esika oyo batia kate. Do ateki am nai. Et na moni na front na ye, bazo komelan ke ndeko oyo a komi pédé. Toto ko sanga na peuple de Dieu ko. Yeso akufa ki pona bato, to pesa bato valeur. Na lobi ki di mien pitala. Ko la pesa na signe. A lobi tala et on a tel ba moni ba balu selinga ye. Ba balu selinga ye ba pesa na derrière na ye. Mike on est la ki muyibi. Ko bana na prophète pétage. Ino na prophète wa mona suka ya mukele kete. Bazola kisangai ni sinaye. Hmm. Na moni zo tanga makila. Maladi moka mabezo komela e kala mingi te. Prophète pétage ko bana ye le père de Makio. Ça c'est de n'importe quoi dans l'évangile. Ndenge toza ané oyo eza mabepo na ye. Premièrement azana bitumba na famille na ye noko na ye, na famille na ba réclama ka ye. Abundis babundisa ka ye mingi. Tika blo ba arrangement na ta la peuple bo fongola mis nenga zana tromper vigilance ya batu ke abali me ko bala wana eza lukuta yende mwasi. La prophétie vient pour édifier, pour exhorter, pour consoler. La Bible dit ne méprisez pas la prophétie, mais toutefois examine-la. Na monde wana ko a komi agent diable na agent diable o ya komi ba ko doté ba capacité ba ko doté finance ba ko doté mituka o batu o baza na pemene temps bazo mona ki bazo galérer a ko zo accès a ko benda bango na pete ba makambo a boyi ndeko na biso Pierrot so ki le lobi a poursuivre pasteur a ba poursuivre prophète bo mona mabe prophète o koza na tozo na ba poa na ndenge nyo so ba relation to benini o be koma o boza e pakolam il serait mieux ko bomba yango ko lukandeko o sola na ye.